Una bino banso bobongisa mi ipo ya kulanda sangwa lukota ya lingala otufungoli yango na ngambo ya bazuzi mingi penza na sangwe taliko sambisa ya kornei nanga pe baninga bayebwe bate bazuzi basili bongo kukatela na bango etumbu ya liwa eleka kiboni boni florimbe nga pesi biso bola ibo sango toyo kalukole. Bakolo balobate likambo ya moninga salinga epena sala ebuka baike makolo kornei nanga mokambia AFC. Bazuzi bakateli etumbu ya liwa. Mokano ekwe mokolo ya lelo ya muambi, sanze ya muambi, mobumo ye, na misu ya mwana mboka Constant Mutamba ministre, ako yangi la kamambi ya bosiembo na mbula materi ya ekolo. Kornei nanga, ilongona baninga na ye, pe bakambia M23, bakateli bango etumbu ya boloko ya liwa. Mambi matali bosiembo ya basoda, balekili susu na kopesa mitindo ya kokanga na lombango Kornei nanga pe kubotro biloko biso biazaraki na yango. Nanzire ya kusambisa maoyo, president ya cour militaire afundi Kornei nanga ete azare na boyoka nilongona ekolo Rwanda. Ilongona bato na ye, mpona kutia mobulu omonyere mwa ekolo Kongo, mpe kutia potopoto katina mboka. Koyoka bakambia mambi matali bosembo, mokambi wa kala ya seni, azanga kikoza makoki ya kopekisa na bakambia M23, tebako kakosai labana ya Kongo Demokratike mabete. Mpona yango, Bertrand Bisimwa, mokambia M23 pe Sultani Makenga, komanda militaire ya Lisangamei, bango pipa katile bango etumbu mpo ya crime de guerre. Bandeko ba ibanso, ba moni sami polole lokola batu baye, ba mipesa kina mosala ya kamatabana bake, peko ingi sabango mosala mwa basoda, peko sara makambu ya mabe katina mboka. Batu basusu motango zomi na sambo, katina bango majoro wilingo ma porte parole militaire ya batombo kia M23, tompe depute national Jean-Jacques Mamba, bango banso bakatele bango etumbu ya liwa. Bandeko batano ba batele makipona kusamba bango pelo kola, bakatili bango etumbo ya liwa, mpo ya likambetali traizon, mpeko sangana elongona batombo ki. Katina bango, Eric Nkuba, conseiller politique pe stratégique ya Kornei nanga. Ndeko o ya moni samaka, pene pene na Kornei nanga, mokolo ba yeba kina kukira lisanga ya AFC, na sanze ya zome na mibale mobumo leki nengumba Nairobi nekolo Kenya, nzima ya sanza moko, bayaki kukangaye nekolo Tanzani. Libosu ya basambi si ekolo Kongo Demokratik, ndeko Eric Nkuba, alekaki na kutalisa batu bebazere kopesa lisungi na lisanga ya AFC. Kati na batu atangaki, alubaki nkombo ya Joseph Kabila Kabange, mokambi wa kala ekolo Kongo Demokratik, oyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, aotaki kosakola mikolo mitiko lekate, azere kubongisa kubimisa mobulu kati na mboka. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandeko balandi tokosenga na bino kolanda compte rendu eye molobeli ya mbula matari Patrick Muya ya silai kosala sima ya bokutani ya conseil des ministres ye bazalaki na yango mokolo malobi moleki elongo na tata mokonzi wa ekolo Florimbe Ngapesi Sobola ibwa sango toyoka lokole. Na nzela ya likiteli ye bazalaki na yango elongo na tata mokonzi wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kolandisama na mama Jirite Sumi na Tuluka mokambi ya mbula matari ekolo. Peba embula matari banso, mwana mboka Patrick Muya ya ministre, ayangira kamambia bopanti nsangonte embula matari ya ekolo, alekaki na kutali sapolele makambo maso me maloba maki onte ya likita yango. Koyoka yekolo ba, likita meli sila kibongo ngonga misato. Nzo kande, babeta kinsete mpenza mpo ya makambo maso me mazale koleka kati na ekolo. Yambo mpenza, balobla ki likambetali etat de siege, oyo bayoka ni kopusa yango lisusu mpo ya mikolo mizali koya. Patrick Muya ya talisa kite, kobanda mokolo mwa lobi mozali koya mwalibwa sanze ya mwambi, etat de siege koyeba lisusu kokoba bisika biye, matata tompe bitumba ezali kosalema nyoso wana, pona koluka lolenge ya kobatra malamu mpenza bana ba ekolo Kongo. Tioli bakumei, Patrick Muya ya talisa kite, tata mokonzi wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo abeta kinsete makasi mpona likambetali lolenge ya kobongola libiki ya bana mboka. Tata mokonzi wa ekolo azali komona penzate
makambo mazale ko kende malamu te na mambi matali libiki ya bana mboka ndakisa lulenge ntalo ya biloko ezali ko mata mokonzi ekolo atalisa kite lipa ya pistole ntalo na yango emati mbala mibale koleka na boye mbula matali ekolo azali bongo na nyongo ya kosala manso masengeli na ntina te bana ya Congo Democratique baleka bongo kobika na lulengelo bongi natina ena babwaka kimbele pa ya ministre ya ekonomi pe ministre ya finance po ya kosala manso masengeli po ya koluka lulenge ya kobongisa libiki ya bato manso ma ya makosalema na nzele ya kosukisa pe mitungizi to pe tracasserie e yezele kosalema epai na epai epai ya bana mboka tikati ebisa na bino te omokolo malobi mozali koya na conseil des ministres bakoleka bongo kolobela susu makambo mosusu ya motuya me matali bongo ekolo Congo Démocratique bokutani boye bobandaki mpe bosukaki malamu mpenza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokende na ngambo ya sena bandeko balani pona kwebisa na bino te kombo ya bato bayeba kowela bibonga po ya kokamba bureau definitif baisili bongo koyebana tolanda manso na bilibie toka lokole bureau d'âge ya sena elekaki na kosakola mokolo malobi moleki liste provisoire ya bakandida bayeba ndimami na baposte ndenge na ndenge mpona bureau definitif ya chambre haute ya parlement bosengeli koyeba ete bakandida motango tuku mibale bayeba kibongo na koyamba nkombo na bango kaka moto moko nde kombo na ye bayeba kina kubwaka yango oya pesaki nkombo mpona kowele bonga ya kester ezali bongo kandidature ya senatrice Muleka Bajikila Florence ya regroupement politique ebengami Alliance des Tshisekedistes Unifiés et Alliés ATUA na Bokuse mpe Pascal Omana oyo andimamaki na poste ya kester adjoint bayebaki na koyamba yango sous réserve kolandisama na mobeko mpe na calendrier réaménagé mokolo ya lelo ekozala consacré na dépôt mpe examen ya barecour ya bakomission ad hoc mpe na nsima bakoleka kotalisa polele liste définitive ya bakandida bayebami mpo na yango bote na bureau ya sénat bato bandimami bazali misato Samalukon de Jean-Michel Mukamba Kadia Tanzemba Joseph Mangala Idrissa na poste premier vice-président Kalala Wakalala José Christophe Lutundula deuxième vice-président Eustache Muhanzi Bahat Lukwebo Bango Babale rapporteur Jean Bamanisa Saidi Ivan Kaza de Kankonde Nefertiti Ngudianza pe bandeko basusu bango bazali bato bayeba kowela bibonga mpona kokamba bureau definitif ya sénat ya République Démocratique du Congo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toko bana sa mokolo mwale lopo na kubisila mnote bakambia bapulusu yengu mwa mkondi Kinshasa baibaki bongo na kutia maboko na bato banso baibaki na kusala mbulu na ngambo ya Palais du Peuple mokolo malobi moleki eleko ba senateur bakendeki bongo kudepoze ba kandidature na bango toka lukole na bililibie bato motango kama mibale na tuku mibale na moko tope 221 personnes bazwa mibongo o maboko ya bapulusu pona kutali sana binote Commissaire divisionnaire adjoint ya bapulusu Nguma Mokondi Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba ayebaki bongo na kokanga bato banso bayeba salaki mobulu mokolo malobi moleki ya mardi 6 août 2024 na ngambo ya Palais du Peuple epai wapi bato bayebaki bongo na kobebisa pe kopanza biloko ndenge na ndenge eleko ba senateur bakendeki kotika tope ko déposer ba candidature pona koyanola na maponomi ya kofandisa bureau définitif ya Sénat na boye bakambia bapulusu baibaki bongo na kotalisa tope ko présenté bango omiso ya bato banso wapi pai bakobaki na kotalisa te ebele kati na bango bazwa mibongo na kati ya lingomba politique ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na Bokuse ezalaki penza libakulu nzenga mpona mokambi ya bapulusu kokebisa moto nyonso na kotalisa na bango ete mokolo moye maponomi ya kofandisa bureau définitif a sénat ekosalema
Esengeli na moto nyoso oya koyandola na molulu mwango asengeli kozala na invitation po na kotali sate soki obianga mite koyandola na molulu wana te oya kosala bongo mato e mangbongi akokutana na bapulusu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi toko senga na bino wana kolanda maloba ya tata mokonzi kolo Felix Tshisekedi Tshilombo mayasleki koloba eleko azlaki na lisolo na boko bapandi sango ekolo Congo Democratique toka lokole na bililibi. Bon na kozonga mboka na zozonga mboka na en tout cas na mikolomike bangonga mike kuto na koloba oezali liboso awa kisangani na kozonga po nalingaki kutu na sacrifier likambo ya santé po na kende kisangani na zana le 2 août mais nzoto nde esengaki abandon yango na bi na sala yango po na kisangani biloko ko sala ezalaki aéroport ya Bamboka centrale électrique na solaki déjà na DG ya SNEL na lingi likambo ya centrale électrique wana sila na ko kitela ngo na kende kotala na mwa makambo ebele surtout ba bitumbana ya bandeko na biso ba mbole na balengola na lingi koyoka makambo wana na mboka na biso te na okende kotala yango pembeni na tala epui surtout ko remercier peuple na biso ya Kisangani ndenge ba yambaka biso pe ndenge ba votaka biso donc na kozonga epui na kozonga na mwa duta awa eza lisusu molai te tokozonga pe na mama parce que esengelaki tokende na mama na le 2 août. Donc na kozonga pe na kotambola Congo mobimba bozala na bobangi te. Le problème otozali na ngo ezali na zoloba ezali nano ya kosilisa makambo oyo ya mbilinga mbilinga kimia ekota kongole nyonso asepela toko kakokende kotala na kopesa na bambote na esengo okoki kokende te esika bato basepeli kaka na ndako na biso moko Congo bamisusu baza na mawa baza kolela nga na nini komona yango te. Natie nanu makasi na nga mayele na ngai na kosilisa likambo monguna kotseli biso moto oyo azokotsela biso na mboka sima na yango tokosala tozana na na bambula ti na 2028 likambo banga eza wana ta bandiko balandi na sango mosusu boyeba te moko ya bana mboka ekolo Congo Democratique abeteki lokole mpona kotalisa lolenge nini bazuzi basengeli kotia maboko na tata mokonzi ya kala Joseph Kabila Kabange tokai na bililibi. Alors, na oyo etali ndenge ya fundi Joseph Kabila okonzi ya kala ya mboka oyo ete yenda za sima ya Corneille Nanga nakanisi ke président de la République aza normalement moto azali suffisamment informé parce que ba service nyonso ya renseignement ekendaka nde consommateur destination ba renseignement na bango ezali nde ye pamba te tobengi yango ba service ya sûreté de l'État. Sûreté de l'État, il a qui si que la garantie de ne pas se faire assassiner. Parce que hier, Azali, institution, c'est l'unique qui incarne une institution, donc l'institution président de la République. Alors, Nyonsoana, je suppose que, service en renseignement, tant militaire que civil, et pessier, renseignement, oezo, talisaye, que Joseph Kabila, Azali Nakati. Alors, Nayango, akamataba. Ba élément wana apesa yango na justice na biso pour ezali compétente pour ce qu'on établit et qu'on a pour dégager ba indice de culpabilité pour une éventuelle ouverture ya instruction judiciaire contre le précité parce que ya zali zozité na kanisi que esengeli akende na ndengwana poto ye bana un jour pour ye ba bosolo ce qui Joseph Kabila zali impliqué ben justice est ça la musala na ngo parce que Congo doit continuer kaka te na ba makambu oyo eza kobomaka bana mboka po ministère public au fait kitoko na ngo ezali que eza ko instruire à charge et à décharge ça voudrait dire oko ko funda mutu et ce qui ministère public e bandi ko étudier ko interroger ye so ba trouver que il n'en est pour rien ba décharger ye. Mais si on va trouver qu'il en est effectivement pour quelque chose, on ne va fixer en Moscou, un tribunal, un juge selon rang Yamoutou. Donc là, Joseph Kabila, ancien président, n'a qu'un ici et qu'il y a une cour constitutionnelle.
Nasango etali bokolongo no bwanzoto boye bate bandeko ya programme élargi ya vaccination peuve na bokuse bazala kibongo na caravane motorisée ko banda commune ya limité kino commune on sele wapipai bazali ko singa na babotite bale ka bongo na ko pesa bana babango mangwele ya bukabuka toka lokole nantina ya ko banda moleka ya mbala ya misa totope 3e phase ya campagne ya vaccination pona kubundisa bokono ya poliomyelite tope bukabuka oyo ezali kosalema mpo ya bana ya kobota makino mibumi tano bandeko ya programme élargi ya vaccination peuve na bokuse antenne ya Kinshasa bazalaki mokolo malubi moleki na caravane motorisée ya kafu kafu oyo esalemaki na parti est ya ngumba mokonzi ya Kinshasa yango ezwaki lisungi ya bapartenaire technique pe financier lokola bandeko ya OMS, UNICEF, PCDC, caravane motorisée yango, ebaki na kobanda na siège provincial ya PEV, ezwami na avenue des tropiques, na première rue limitée, baleka ki na petit boulevard, bakoti na boulevard ya monene, commune ya limitée, lemba super pe lemba terminus, baleka ki na commune ya matete, commune ya masina, Njili Sainte-Thérèse, bazonga ki lisusu na commune ya masina, Kinkole, kine ba akenda ki kosuka na commune yansele. Epa nepa eba yeba ki na koleka, ekipi ya caravane motorize, ba leka ki bongo na kulamusa makanisi ya bana mboka, po na kotale sabango bola motope litomba, ya kope sa mangwele ya buka buka epa ya bana. Talanti na basenga ki na baboti, te banse longo ba leka na kope sa na bana na bango, mangwele po na kokebi sape kobi ki sabango, libosi ya bokona poliomyelite tope buka buka. Pambate, bokona oyo soke zimwana, ezale kobebi sabana mingi penza na ngambo ya makolo na bango. Tokanesi tembele ya bandeko oyo, ekoleka pambate baboti ya bakomene oyo totangi ya parti este ya Kinshasa, bakoleka na kobimi sabana pe kope sabango mangwele, po na kobiki sabango liboso ya bokono ya buka buka. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Pona kosukisa sa mokolo mwa lelo, bandeko balandibwe bate, na bokambi mi ya coordonateur national Rifin Pia, nde bandeko ya génération Jean-Pierre Bemba, bazalaki bongo na likita, ya kosala evaluation, ya koyeba lolenge nini lisangali ya bango, lizali kotambola. Toka lokole na Florin Mbega. Na bokambemi ya mwana mboka Rifin Pia Nkanga Bopenda, coordonateur national ya génération Jean-Pierre Bemba awane kolo Congo démocratique nde bandeko ya comité national RDC bazraki na likita ya kafu kafu mokolo ya lobi loleki na siège interfédération ya MLC oyo zomi na balabala enseignement ota commune ya Kasavubu. Bokutani oyo esangisaki ba cadre ya génération Jean-Pierre Bemba, baeba kambe makana mwana mboka Jean-Robert Bopenda Yeli, lokola président national. Bokutani yango ezalaki na makambo mibale ya motuya, auto-évaluation ya fonctionnement ya association ya bengame génération Jean-Pierre Bemba Gombo, pe ya mibale kosala tope kuetablir ba liste actualisée ya comité directeur pe comité national ya génération Jean-Pierre Bemba ezala ya Kinshasa pe ya République démocratique du Congo. Mwana mboka Rifin Pia Nkanga, coordonnateur national alekaki na kokamba réunion oyo kitoko penza atelesaki makambo nyonso polele ndenge ni lisanga oyo ezali kotambola. Na sima ndeko moko na moko alekaki kozwa maloba pe batelesaki mikakatano oyo ezali komonisa malelo na kati ya génération Jean-Pierre Bemba Gombo. Sima na yango, coordonnateur national Rifin Pia Nkanga azwaki maloba po na kotalisa na bandeko nyonso lolenge nini génération Jean-Pierre Bemba awa ne kolo Congo démocratique esengeli kotambola pe mikano nini kitoko bazali na yango. Nansuka balekaki na kobimisa liste ya komite oyo kokamba bongo génération Jean-Pierre Bemba na République démocratique du Congo. Bosimba ete bokutani oyo elekaki kitoko penza lokola kaka bilili bizali kolakisa. Na bokambemi ya mwana mboka Rifin Pia Nkanga, coordonnateur national, bosimba ete awa nekolo Congo démocratique
génération Jean-Pierre Bemba ezali kaka moko oyo coordinateur national na yango abengami na kombo ya Rifin Piankanga oyo ayebani na bato nyonso lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi na sango ya lisanga génération Jean-Pierre Bemba nde to sikisima eto lengela ki pwa bino mokolo mo alelo bo tonde mno banso bolanda ki sango eye bo tondi na Georges Libenge o asunga ki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya régie finale to sunga maki na Christian Banjo lo pe sango mokolo mo alelo e kambe maki na Florin Benga na kombo ya bandiko bayende to tomele mno banso litali lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.